njili tomoni et développer mbala moko po bana poto mingi o bazana poto vrai bana poto koma ya njili poto sima mwana poto sima tokola na udo kuluba njili nikole bandeka na 1951 kwa ozalo pango na njili il fallait ozalo au moins na 3 enfants hein talaba balabala ya njili awa boyi et que ça na balabala ya kisasa kisasa soko kamati kongolo par exemple be barumbu e bane suka ti suka ti Sainte Marie mais awa njili ezali répartis en groupement. Alors, si vous vendez, vous avez le groupement Kimowa. Kimowa numéro 1A, et bandé Awa. Ce qu'on ne peut pas qui est la prince qu'on a, vous allez, qui est côté la station, il y a essence, vous allez groupement. Et puis, vous allez rectilignité. Les alliés balabala entrecoupés parce que les alliés communes il y a pas parents on va dire que dans bande pour la qui ça voiture ce que comme timbango voilà sukati 80 à l'heure mais à ou ko 100 à l'heure l'heure ko tia 40 par exemple yo kangana na mire mususu on parle que pour yo kangana na mire mususu yango wana la njili est différente. Il y a la commune Moussousou au Tétigana na Kisasa. Bon, il y a mis balé au Touni, d'engagner le bana, bakene na mingi na poto. Bana bakene mingi na poto. D'abord, le coup la route avec Koulouba, Djili, c'est une commune familiale, dans ma famille. Bana baye au boyi bayaki. Na dépendre bayaki bana mobuluté il faut autre la discipliner au côté classe mécanique ya école mécanique ezalaki lokola itinjili électricité ezalaki école lokola P12 collège P12 ezalaki école belé ezalaki donc bana on va dire par exemple na salle mécanique to électricité. L'air ba classe na bango ba monite pour leur développement il fallait pas se déplacer bon ba tikela ki awa lokola ba yeba ka mécanique na électricité ba bane ko sala des modifications ba voiture awa na biso et comment ba eloko ya ko sakana voiture panzani mais bango soko ba tolier ba kangisi ba kamati yango be ba komona ba ko tungisa yango la sika lokola voiture route na poto donc l'air ba kuma na poto. Ils ont excellé. Bana Yanjili, bazalaki penza excellent par rapport parce que yebeki métier. Yebeki métier na maboko. Hein? Bazalaki ba avocat, bazalaki ba nante mais mingi des enfants de métier, des hommes de métier, hein? Des hommes et des filles de métier. Hein? Alors yabowana bazakane ko sala développement la classe l'herbe comme kuna bazako tala paix. Regarde Moussousou, ezalaki na esika ba utaki. Hein? Ba parents, il fallait bazung si la ba parents quelque chose, pas ba développer esika ba utaki. Parce que ba yeba ke ba leke na bango, maman na ba papa na bango, batikilaki na njili. Il fallait alors batine la bango biloko pour le développement ya nani. Na wana mona ke ba na njili batinda ba voiture ebelé, hein? Bango batu ya liboso na kisasa na bana kisasa nyonso bango batu bazalaki penza liboso ya kotinda makambo ya kobanda makambo awa na kisasa. Ok papa, merci oh kongoleli biso o tozangaki koyeba. Bon, merci beaucoup papa. Betela biso njili ekomi ndenge nini ebandaki ndenge nini? Njili nga na kote awa naza mwana asale bakukule lombe mwana nyawe lombe tozaki na discipline ya kitoko toke na église moko ya limeme kaka Sainte-Thérèse mpona koto bagroupe de prière ezate mboka ebebi biso ntango kaka bagroupe de prière ekomi na mboka oyo bana bakomi na kanda respect ya balie te balingi etinda te balingi omela bawiski eseye na biso so bamoni o kaka kolokota busho na bavie babengani ape biso tozalaki na vie
abozwa mwa elikuta furo kubwaka zelo na maya nje akabla minene ye bokoti kuna bokoti bona papa wa nje bokoti mbona 5 francs 6 francs yango bokoti la film ya cité la cité Fajola partout là tout et bien la vie la tout dirigé biso bien voilà. Mais lelo bato bazo déclarer njile komi ya kuluna lelo bato bazo déclarer njile komi ya kuluna makamabe komi ebele siko njile komi ya kuluna bana bazo mela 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 bamela ba whisky bazo mela bania ba makila niao siko biso na bana siko kuluna koti ndenge baba kuluna koti kwa 10 000 ezate na biso bana otomote bana bazo kola ba papate bana bazo mela ba whisky bazo makila niao bazo sansera whisky na bagene soko peut-être na meli babilo kwa tamu sur combien de boules wana soko yeko za na boule ni eko za ka soko mama la ti machine azo kene motemba mbango bango bayiba botoli bango bazo mona eloko te ko kata baki comme na eloko te mais c'est na biso ko jwa chanson na te ya ko bana ngona ni mona kingana kati mona kingani wana ibite soko kene wapi mais siko izo sa bana ngobili ba mama pe ya loko na bana bineza te soko tibo ke mwana ngana botaki oke bibise na parke mbako tamuso tata ko ba ke tika za la kuna ta 3 jours bingo mama ko lenga kosi ya ko zo kena kande ma siko to le ba ne biso ba tata mususu to lembe lembe so ba nyato nzete no lipeko kene so pa iwa ko wandi ka wala passer devant problème qui peut réagir pour bengi l'état au livrer moi na biso to benga ka l'état mama to benga ka l'état to za ba numéro na bango c'est quoi to yipsa colonel bienvenue police la police a émis de numéro na bango so ba ni biso côté to benga ba police ba famille bon ali ba kibo to benga ba na ko linga pas savoir ni santé za bana ne bazo bana bango so ba tuté to éviter ce qui est comme pincha suka so to éviter tout ça nini ce qui peut ba radio comme trop yango bana ba laoki to éviter. OK papa merci maman. Bonjour. On a commis Njili. Papa to kitina micro na biso ya Recette TV na kati ya commune ya Njili. To ngi to e banjili evolua ka ndenge nini. Ka Njili ni monyango evolua ka malamu. Presque je suis malamu. Donc aucun souci à la commune de Njili, difficulté zate, mais tandis que peut-être aussi les gens micro qui va tout sous bazo les la kuluna, bana bazo kata ba parents et tout. En fait, le phénomène ya kuluna, c'est un phénomène apparemment presque dans toutes les pays de la République. Donc effectivement, Njili Tebaga ya Kala, c'est un petit parce que Njili est connu pour rencontrer certaines difficultés, entre autres il y a courant. Il y a maï, il y a des parties au fait où on est un peu satisfait et n'a pas besoin de courant. Il y a maï, mais il y a d'autres parties aussi subissent au fait ce genre de difficultés en fait. Mais on peut aussi déplorer le problème est tel parce qu'auparavant il y a un million de kilos, un peu des gens qui sont un peu évolués. Mais aujourd'hui on rencontre aussi quand même il y a une bande de gens en fait un peu comme des délinquants en fait. Ce sont les gens qui font un peu, moi en fait, tout déplorer quoi. Mais en dehors de cela, en tout cas, tout va bien. On est ensemble. Merci papa. C'est moi qui... Bonjour tonton. Bonjour. Vous êtes en commune nini? Papa to kitina micro na biso ya Recette TV na kati ya commune ya Njili. To ngi to yeba commune ya Njili evivaka ndenge nini? Biso eloko epesa biso mpasi na commune ya Njili ezaka na eloko ndesi kuluna yango epesa biso mpasi fort mais namonaki ati bakala mingi bapetisaki kuluna mais tomonaki kite nango mais eloko soki esenga mpasi po ani eloko esala mpasi parce que tolemi esila te image etoleka badite koleka esila te esanga non ekonsele biso awa ya ntango alandela mwa mikolo na makasi ti sikoyo tozala solution te soki kritique ezongi soki toyeba te tobana okendera
neti na mbili na biso commercial bato batekaka bamere bato bongo okanga ndeti ba 16h 17h ou même sur la passe bato ozwaka suki ntango bongo okomati soir kulu na esilaki bakuluna bazobunda contre ki na banani koma bokoki okosufima kikulu ngo tobundaka biso na biso souvent ezalaki biso na biso bana ngambo na bana kutu mais siko tomona esaba apres tona biso ekomesokona bana quartier 8 donc mingimingi so ekomi ya bana ngambo na biso kipanda na quartier 8 loti sikoyo totrouvera solution te bakoma bunda kutu presque chaque dimanche ekokometi so passe badimanche aussi ces journée obima oteka so bofandi bomusukaka 18h 17h webandi babundaka ana presque ka na boulevard na biso alonga ota station omo oya tibe la solution ezonga te. Merci toyoki papa toyoki déclaration na bébé. Mbote mama, mbote soki tina micro na biso ya Réussite TV na kata commune na Njili. Bokoki kobetela biso lisolo nini oyo elekaka na commune na Njili parce que bato baza libanda pe ba comprendre. Bon biso commune na Njili eloko dérange biso ezaka problème commune na kaka moto to dérange biso ba commune mboka bazela biso to kuna problème ya commune esali esi ko to oteka su nini te. Mboka ngope komi oteka kinyoso ka ndenge moko. Donc ça fait la souci na biso ezaka basa nini basi c'est soka problème ya commune. Makasi ka okanga bato bakashi ni. Wana nde bozuli makasi mais kuna boko kosisa ko ali. Donc oko raté eloko pene zo dérange biso ezaka commune. Tant mosusu air ka yoko bana ko bimisa biloko air bango ba osani ba yeba bani. Donc moi pour ça là on vend la terre donc na esimba qu'il faut quand biloko osani okini. Parce que bazo biso na moto pesa mo traitement azate. L'état pas sur soin teke osaki pour na kato ke les gaz wa charge on a te nyoso na yo mo. Na mboko ya souffrance. Donc esimba te. Basi c'est un problème à commune. Bakuna ko ba aussi la ndenge nini. Bozo ngisela bato tamaka ba misala ezosi la te ba jani gaso bazo bimate. Loko bazo bimate donc kopi monsieur ezate. Bakomika donc kikunu na kaka na bayi ba basala mabe donc moi ezaka raté. Moi ezate na ngala minga ko ba te na suki na ngawa. Bozo na bina continuer mungu ko ba yo la sana. Bote ndiko. Soki tina micro na biso ya Réussite TV bokoki kobetela biso commune na Njili evivaka ndenge nini. Commune na Njili eza bien mais trop de commune eza makasi do ero melanga ko tofimie soki bambulaka so ebandi kuluna mpe bandi bato bandi bambango bamaka kokote biloko oyo obebebebi oyo obongisi donc tonoperdre par rapport ya nini kuluna babundaka na cause po kuluna oyo awa ezobundama par rapport ya nini ezala le 8 mars jeune garçon bazala se prépare akufaka disons nde bango bamaître nde balobaka bawelela mwasi yango bakoma koboma na bango na bango après stili nango mpe bastilani babomi jeune anga mpe bakundi na bango ebembe na ye mambo eleki mais après ekoma lukunga na kipanda elongo kipanda na lukunga ekomi 8 donc mikolo kutuko mbangu na mbangu sur egrave po ba 8 bango dega bazoboma bazotumba babebisa bilo nyonso donc kuluna ya Njili ekomi na koboma e grave bamécanicien nyonso bafuta bamikuka bato bibibi. Merci ma soeur. Bonjour tonton. Soki tina micro na biso ya Réussite TV na kati ya commune na Njili betela biso Njili evivaka ndenge nini. Njili evivaka so bien mais quoi ça va avoir commune na mais bino mpe boza bagene ntango bozolobela surkuluna parce que bainterview déjà pele eza kaka surkuluna bino boza bagene tandis que bokoki kolite mpe surkuluna kolite surkuluna c'est normal mais bapetiongo baka bana seke soki okomolakisaka ndako moko bene yokomi na kisi ya kotambola na kantina nini eza makasi. Mais il faut aussi l'État botambola elongo na l'État parce que baza wana mpona koprotéger biso makambo nga na yebi kone ya bivele makambo nyonso mais atalakala bongo ya mutu ba basami oyo babengi ya bakalisi mine moko babengi ya biso po basami
donc toza lisusu na posa ya nini jugement ya malamu eza te donc ekomi kaka 100 000 ezala kaka monde ezala boni mutu ezala zokisi mutu eza kaka 100 000 eza te ke eloko moko vraiment appliqué to mpona bakende prison to bakende na baprison mais basuka kaka na baparke emola commune na bakende makala basuka kaka bacommune parke soki bafinance bienvenu mbongo na ye babimisika ndenge bakonzi basala nini mpona dika oyo il faut bakonzi babomaka so bakutani na kuluna soki bakutela kuluna faka bamenasa beti basitesi eloko bakosala kaka merci bonjour papa Bonjour madame. papa tokiti na micro na biso na quartier 1 commune ya njili tolingi toyeba commune ya njili evivaka ndenge nini. Ok, merci pour la question. Donc, normalement, commune à Ndjili, nous sommes bien, il y a des difficultés qui s'allient, courant, vraiment difficile courant, très avoir difficile, les sociales pénales vraiment, ils ont comme tel terre, les sociales ils ont comme tel terre, et puis moi, je vol pays s'allient, qui se passe, ça va vraiment, et ça là qui est vraiment grave, mais les concertations, les jeunes à quartier, parce que là qui kitaki meza bamosusu bautaka mobanga baye koaffronte bajene ya koto sinon mwa difficulté eza ya moko tandis que yo oza na kati ya quartier 1 biloko oyo nyonso ezosepase na quartier 1 eza eloko nini ndeti oyo ozomonaki ozosepela nango te osepela nango te eza premièrement na baki eza donc eza na mpasi ya courant vraiment eza makasi courant mpe baactivité eza te notre ngage une maison salon de coiffure ici on a mon moment confinement donc ça vraiment dans la difficulté ça va passer et puis dès là les habillantés direction eza monene donc ceux qui baseli biso nzeba bomisi nzela oyo circulation eza alors et même que tu vois même que ceux qui montent esami na prince bamituka elekelaka mais des fois ezalaka difficile po nzela malongo eza apesa pi bagarage eza na banzela trop voiture wana biyi babatama bagarage fixe eza donc bavole ezosalama par rapport ya bagarage eza tellement ebele na nzela bagarage eza ebele donc souvent moto akoleka atiki motuka nde wana basheki bakomi kolala wana bayimbi bakomi kolala wana bakomosala bakona butu surtout ki alalaka na maison awa donc je vois tant de choses ici et c'est un peu ça donc piaka ezali donc circulation na surtout à moment confinement vraiment nous vivons de difficultés biso bato ya maison boye tomona eloko te on a fait plus de 11 mois ici na ofuta so nini doit été mpona baye tomokana mpona tika aza na raison apesi nini espace mpona ofutaka mbongo parce que mbongo ezali azolesa bana na mbongo wana mwasi na moi-même là eza chaque baleki c'est pas na biso ya mpona mbongo eza soki courant ya pasi epi mwa nzela mike ok papa merci bonjour maman tokiti na micro na biso ya Réussite TV na kati ya commune ya Njili beti na biso vie sociale na commune ya Njili elekaka ndenge nini ala osimala oyanga omwe nazomona pasi kotangisa bana mbongo te nini te alonga na mboko tozomona mama nazomona pasi na kata fumu ya kala naza na litoma moko te eloko moko nazwaka te nini te mbongo kaya bana kaya kotangisa bango mbongo kutu ya malonga te nini te kaya kolia okosala eloko moko te développement te nini te na mboko tozomona pasi talaka na journée mobima nateki nga mana oyo navandi nateki 1000 francs est ce que ezalaka te abongisela biso mboka ebonga mboka ebonga bazobomba biso eza te vente veni eza te nakata tala bambeli esila bambeli esi ekatana bambeli esila me eloko moko ya malonga eza te na mboka tala bambeli me eloko moko ya malonga nazozwa eza te mboka mabe ok mama toyoki
maman. Bonjour maman. Bonjour maman. Maman, tokiti na commune ya Njili tolingi toyeba vie sociale na Njili. Eh maman, vie sociale ebebi makasi, ebebi. Maleo eza so na mbongo te mama, koteka ekomi pasi. Papa mbe tozalaki tende koteka niko tose retrouve te vraiment. Ta neti le bloc evandi, vente eza te, koteka eza te. Vraiment pasi vraiment. Nzambe kasunga mpona makasi ya biso tokeka te. Maman, vie sociale ebebi, mais namoni biloko na bamesa eza des choses okende ezali misusu ozolamba ebebi ezoleka ndenge nini. Mama kolanda lokongo te. Pasi ezawa, pasi onafongoli banzungu omona baklia baza te, kolia eza te, mbongo eza te, koteka ndeti banda oteka ezalaka su te, kolia ekomi pasi baklia te bilo ndenge efana ko banda ofongola yo moko tala, kolia eza te, na bosoki elali lobi kobuwaki ekomi ngai, lobi so oblige fo somba sobilo mosusu talaka yo moko ndozomona, pasi boma ekotinga kongo sosiale eza su te, papa vante eza te, koteka eza te, moko ozomona kaka. Na nyonso sikoyo biloko nini ezosala bongo eza par rapport ya nini parce que njili oyo biso tokiti eza njili oyo tokenda sango eyoka toyoka makambo ebele par rapport ya nini vente eza te nini oyo ezomanke. Mama bakonfirma te yana makambo bakonfirme eza eya na mboka basode mito epai makambo nyonso apasi epai sosiale eza nango te njili ebebi nango bato mbongo babimaka te tosali soki 4 mois na bandako bato mbongo eza te koliere ezala ndeni bato baosala te baobima te banzela eza te siko kolia yango eke euta wapi mbongo mpe euta wapi mama ata yo moto mama kolia eza te mbongo eza te bakonfirma konfirma ekanga mboka banzela eza te basede mito bakonfirme epai banzela ezalaka susu te mwa biloko eya eza te pasi na kinta biso bilo ndenge evandi tozalaki boero basali tosokoli esili tobwaki po tolati bakeni tolimi siko te tofali mais eleki 4 mois soki 6 mois ata biboya mposa bato bakufa na mboka oyo bango baza baproviseur na mboka na bango bandako na bango na bana bango batina bapoto tala biso pasi na pasi tomosako makambo so tokoki kosala te zana fongo na pela biloko bino moko mpena botala tabela makambo ba 20 000 tala soki fumbola soki pointe elami ya 3000 mbika kote de bibunde tala bapointe tala soso kutu ndenge evandi tala makambo ndenge evandi yako tokomisa biloko te bato mbongo na maboko eza te papa mbongo na maboko eza te vie sociale nzambe bimo bakonzi ya mboka baluka biso vie sociale mosusu makambo ezonga ndenge ezalaki nasuki ka wana. Merci maman. Bonjour maman. Toza na commune na Njili maman betela biso vie sociale na commune na Njili ezoleka ndenge nini biso vie sociale belo pasi donc pasi mpenza pasi tala banda tokoti oyo makambo ya virus oyo tokokisi 4 mois to pasi mpenza nde yekutule pasi ya makasi tookoka kutu te bana kutu tookoka suki kolesa bana te eloko moko kutu te donc tosala eloko te pasi na pasi ata mbwele kutu abeli moyo komemena okutala eza te po mbongo eza te biso ekangami bango bakonza mboka babombi biloko na bango na bandako bambongo na bango makambo nyonso eza na bakati ya bandako bongo biso tokokende wapi mibali basalaka lisusu te misala ekufa ekangama soki nga mama na sote mobali te nakende koluka tokolia te do pasi na pasi yango tomoni papa mokonzi Félix atelela biso likambo oyo po tokokoka lisusu te do tokomi na suka tokokende wapi banzela nyonso bakangi banzela nyonso ebimelaka biloko siko tokosukela wapi tokosuka ti wapi na bana biso bamama mibime tokesalaki ndumba obi tosala nini po tobokola bana ndeni tokesalaki ndumba na age na biso bamonaka biso na bakue soki tokendaka na boteli tosalaka nini tokoka lisusu te do mokonzi mpenza tosengi nde papa mokonzi na biso Félix atala likambo oyo ya mboka na biso po tokoka te tokomi na suka tomoni so eloko tokosala te tomoni eloko tokosala te misala eza te batata bafandifandi na bandako dongo soki etani tata akangi maboko
bana bakoma otala kaka mama sikoyo biso bamama tokoma batata na bamama te bongo te tolembi mpenza tolembi tokoka lisusu te tokoka te tolembi mpenza. Merci maman. Merci. Bonjour maman. Bonjour maman. Bonjour maman, tu na commune à Njili. Tolingi toyeba Njili ezo marché ndenge nini? Ah maman, Njili mpenza pasi. Kala Njili ezalaka kitoko. Ezalaka baminda na babalabala. Toyebi na ntango ya Mobutu ezalaka baminda na babalabala. Njili balabala ezalaka soin. Mais lelo Njili ekoma salite. Ata baparisien baza na poto. Soki lelo bakiti bayebaka Njili ya kala mais ya lelo ekoma ya salite. Njili ekoma soki otali partout ekomaka bagarage. Njili ekoma bamai na babalabala. Njili ekoma na bakuluna moya koloba kutu eza te. En tout cas Njili obiso toyebaka ya ntango ya kala ezalaka lisusu te. Obeta tolo konga na za njilwa o njilwazi ezalaka nango lisusu te. Na babalabala kutu ya minene kala mingi te bando kocha baminda minde pelaka nango lisusu te. Bon mpona mai en tout cas toyokaki na ndenge batie biso mpona confinement oyo ke tosala 2 mois tofuta mai te. Mais lelo oyo soki totali bafacture ye na bandako en tout cas koloba te. Bamisusu baye na ba 72 000 ba 42 ba 50 mais bolobaki 2 mois tofuta te. Mais tokamwa na mois de mai oyo bafacture ye na juin awa bafacture ye mpenza moya koloba eza te. Toyebi te soki corona yango bozolobe kotambola kaka bongo bato bazofandaka na bandako bazosala misala te bafacture mai ezoya cher ya courant nanu tozwi te mais tozwi nanu nde ya mai eza nanu cher mpenza tondimi te ke oyo bino bolobaki ke 2 mois tofuta te mais tomona yango nde bazongisa biso yango so na bafacture tofuta yango lisusu. Maman, toujours une question, que le dit que Njili est baby. Bamini bamwinda ezalaki partout nini esalaka bamwinda ebeba ndenge nini bamwinda ngo mpe ebebi signifie eza te to par rapport ya nini. Mama bino bolobi ke otiaka babourgmestre na kati ya bacommune. Bon en tout cas vraiment mpo na ngai namonaka suivi ezalaka nango te na babourgmestre na bachef de quartier batia na baquartier toyebaka te so bazalaka na basuivi. Toyebi Njili ya kala surtout quartier 1 oyo nayebaka baminda na babalabala soki otala etikala nango ya echateau kaka ya pamba na babalabala epelaka nango te. Na bandako kutu toloba badelestage tozoyebisi yo ekoma somo omona le mosusu bakopata bino courant banda tongo le mosusu 2 jours le mosusu jour moko journée mobimba oza na courant te. Njili ebeba nango ezala su kitoko te ndenge bino boyebelaka baparisien ndenge batini bino ya kala oyo bakenda kala lelo baya kozonga baya kotala mabele na bango te kitoko te. Oyebi ke bafacture 2 mois balobaki kofuta te na bafacture lisusu. Bon soki nga nalobi epa na biso tofutaka nde mosusu 19 000 soki facture eye 19 000 nde mosusu 25 ou 22 eyaka bon mais lelo oyo eye 42 000 tozokamwa koma 42 000 wana ekokoya seke na 2 mois tofutaki te nde yango wana babakisi soki olandeli yango mpenza bien. Ok maman, merci. Merci maman. Bonjour papa. Biso sala Njili ezalaka. Lere biso tozalaka, lere tokolaka tozalaka na papa Lwemba Motinzanza. Ase bourgmestre ya Njili. Ye nde mutu azalaka na développement moko abie parce que ase bourgmestre ya Njili azalaka kosunga biso na baka nyonso biso tozalaka nango. Soki lelo oza na problème eke kosexprime epai na ye akobimisa badroit nyonso oyo olingi que ça soit hôpital, que ça soit beaucoup fait le moutou, à revenir la bino cercueil, à revenir bino camion, ça signifie tant wana tozalaka na vie sociale moko ezalaka très normal. Pour la nini Mobutu azalaka président moko azalaka social na mutu nyonso. Mobutu azalaka occupé na
mais avis ya condition oyo tokomi nango mpona nini baprésident oyo tokomi na bango sikoyo bakomi kosokipe kaka na bapropre poche na bango bakonzi oyo tolobi baprésident te bakonzi oyo tokomi na bango sikoyo bango bakomi kolinga kaka poche na bango evimba enoke poche ya bapopulation population sikoyo bazomona population eloko te parce que population la minute oyo aza kudoki azozwa eloko moko lisusu te mais biso na kala toyebaki na ntango mobutu babukumestre banani badepute banani bato wana nyonso to bazalaki bato moko bazalaki social mpona population mais pour le moment social eza nango te nde tozoloba boye social kutu donki bakonzi nyonso bakoti mikolo na mboka oyo social nani basimbi yango te côté vie sociale et l'autre mon côté de 0 sur 0. Papa, tu nayoki olobi ke bourgmestre abandaki kosala basaki abandaki kosalela bino nyonso mais ezalaka kaka yo mpe fo luka avant ke eya mpe na poche na yo mpo lite se social yango mais oyebi te ke biso na njili awa soki tobandi kolakisa yo biso na njili nous sommes les techniciens technique ezodépendre awa na njili soki otali partout na njili awa technique ezali soki tobimisi ata mwana moke bokomoni azosala technique ça signifie aza koluka kaka adéveloppe mpona nini abomba mwa kipauvreté oyo toza nango ozo comprendre biso tolingi pauvreté ebima te tolingi ere nyonso te toza na développement awa nde toali toza na salle de peinture kuna toza na garage salle de peinture yango bapeti bazodéveloppe na salle de peinture bango wana oyo nyonso baza bapeintre soki tobaluki na ngambu kuna garage bapeti bazodéveloppe na garage bamécanicien toza kolite mpona nini tozoboma tozala na bopauvreté te toluka te ke totyaka maboko na baposhe ya bato yango wana omoni tozosala mwa baentreprise na biso ya mike mike oyo biso tozodéveloppe nango yango mais baentreprise yango mpe kaka na ndenge eza na banzela boye balobi ezocreye mpe bainsécurité insécurité par rapport à quoi parce que la mboka oyo insécurité bandi lelo te insécurité bandi lelo te camion oyo totie awa tozobongisa yango soki lelo oyo tobongisi yango ekeli yango soki ebongi te etikali wana te insécurité eza par rapport à quoi bakonzi nde mbayela insécurité na bango eza biso te moto oyela insécurité wana mais papa bagarage boye mpe na balabala ezobebisa mpe commune parce que bato bazolela commune ebebi mais boye ezobebisa commune ezocreye bainsécurité parce que soki ebongi te olobi etikali wana mais etie balabala propre te otie balabala sali lelo koki kolala wana lobi soki tobongisi yango suka nango eyokende mpona nkolo mutuka wana mpe aolinga te mutuka na ye efandaka kaka libanda wana akoya suka nango aoya kozwa mutuka ça signifie insécurité ezodépendre pai na biso batechnicien te insécurité ezali mpo bakonzi ya mboka nde bazotya mboka oyo na insécurité mpola biso toza na insécurité moko te biso nde mutuka wana ndenge efandi wana kolo nango azali kolo nango lelo aolinga mutuka ne lelo ebongi te lobi ebongi te lobi wana aoya kotelemela yango mpo nazwa mutuka na ye akende nango seke insécurité eza mpa na biso te eza mpo bakonzi ya mboka. Ok papa, message na yo epai ya bana poto nyonso, bana njili nyonso ya po baza na poto bazolanda yo. Message na yo mpona bango eza nini concernant oyo bango bayokaki njili ekomi salite, njili ekomi na kuluna, njili ekomi makambo ebele, insécurité partout. Sikoyo message na yo mpona bana poto eza nini? Bon message na yo mpona bana poto ezali omoni biso na njili awa mingi tokoloba bana poto bayebi biso lelo te parce que oyo nyonso tu akola na njili akenda na poto ayebi force ya njili force nango ezali kaka tozali ini tolingaka kokabwala te ata na poto ata awa na kini bayebi kaka keno bana kini oubie bana ya njili bazalaka social soki tokutani bana njili ezala tokutani na barumbu ozosantiri kaka oyo aza mwana njili ezala tokutani na commune nini oubie na matete ozosantiri kaka oyo baza bana njili ezala tokekutana nao na poto okosantiri kaka oyo baza bana njili ça signifie biso bana njili toza social tozalaka ini tozala kosanga na place moko toza lokola likofi tokotikala kokabwana ta mokolo moko te mpona njili esi tosangana libela mobutu atika biso ya kosangana tokotikala kokabwana te tozaka ya kosanga. Ok
Ok papa, merci. Bonjour maman. Bonjour maman comme commerçant. Mettez la biso vie sociale. Biso maman nde totambolaka boye biso tozala biso bashayere liboso tozalaki komona ozoteka biloko bien kasi sikoyo ekomi surtout bana bakanga zandu ti lelo tokokaka lisusu koteka biloko te tokoka kaka soki oke osomi biloko na chere yo lisusu omatisika ya mokie tozoso mileke ba 200 ba 300 po esala nini tokofuta bandako ndenge nini kolia ndenge nini tokomi na pasi bana kutu toyebi te lokwa kutu siba bazotanga lisusu te ekomi kaka kolia tokomi kosala boye soko tokosala ndenge nini kande tokotambusa biloko balingi te toteka na bawenzi bakomi kobenga na biso tokosala ndenge nini sikotala biloko lokola boye basutien na maboko tozoteka basutien na maboko foye sokotala biloko otala biloko tozoteka tokomi komema mpenza bamagasin na maboko mpona nini boye mpenza bapasi ya boye vraiment est ce que bakolobela biso te bolobela biso mpenza biso bamama mpe tozala bien batata bafandika na bandako biso bamama biso batozosala batata basungama bana mpe basungama parce que tomoni bazosalela biso et puis na komi na njili awa tozomona bawenze wana biso osepe toteka na maboko bon na maboko naoteka boye mpona nini ere kotia na kwe bazoya kobenganaka biso toteka te na bawenze kokende mpo teka mbongo ebele mpo biso botalana na karto boye siko na mbongo kopesa ba $50 wana siko tokozwila ngo wapi bambongo mike tokende tosombi kaka na moke tobandi susu kotambusa kaka na moke wana eloko kaka ya kolia bapasi ya boye vraiment bozomona biso te vraiment bokolobela biso te peva puviki tozala kimia ezangi biso nde tozotambola boye na makolo pasi banzoto nyonso pasi tokosala ndenge mpona koseorganize mpona koseprotege okoki biloko oyo eza moke wi mais otandi place moko ezaki bakilia bayebi ke référence ya mama na biso eza wana ifo kaka otambusa bon sikoyo nakovanda place wana nakoteka omona banda ntongo nateka 500 wana sinakosomba nini malamu kutu natambusa bo mpo nde nazotambusa bo nakoteka mwa 3000 mwa 4000 na ndako bakolia mwa 1000 fona nakobomba na profiki nafutela ndako eloko yango wana ozomona nazoteka soki mpe natie mpe na balabala place basoda ya bakoya babengani biso siko tokoteka ndeni yango ozomona tozotambolaka na babalabala bo ok mama merci merci vraiment mama nasepeli yango tolobela biso vraiment profiki tozala bien tozala mpe kimia ezangi biso tala biso bamama nde tokondi tala biso bamama nde toyindi mpona nini kotambolaka moi ata otie na moi basoda bakoya babengani opesa boye osala boye siko oyo tokopesa na oyo tokozwila ndeni ozomona teke epasi kaka tozomona kana mokilo balobela biso vraiment balobela biso tozala bien bakulu na pe idem okomona kaka ozoteka kaka baye kobeta misusu bazwi biloko yango babwaki yango kuna siko tokosala ndeni na bato yango mpe esika bakozwila biso solution te na bana yango bana yango bakomi lokola bandoki lokola biso te bato toboti bana yango siko tokosala ndeni bana na biso moko baboti biso bato boti bana yango lisusu bakomi kopapula biso bamachete koboma biso esiko ekomi nini bademo nini yango bafongala mpe baeglise bakendaka na eglise eza te eglise bakangi siko bana bakokende eglise ndenge nini kikulu na ekomi makasi mpona nini tozomema liso bana na eglise te bana moye bakende eglise eza te bakomika place nyonso bakokende kotambola pambapamba siko tokosala ndeni na nzala mpe okokende na ndako ya moto okelia oyo bango mpe kuna bazoyoka nzala yo lisusu ozotambola ozokenda kolia na ndako ya bato nakindoki bamiswa bana bimi mpona nini kolia ekomi ya pasi